zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalile saluja zambi mukeleka. Eza ya vimba basi twavuluzwa. Tusalile saluja zambi mukeleka, mukeleka, mukeleka. Tusalile saluja zambi mukeleka. Eza ya vimba basi twavuluzwa. Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Lozong sebela matondi ezomboka bino basati na yeluseleni ya sika. Na libateli kitoko lekita kobatela biso utakotumobelela biso pomoni bakufi. Papa na mape na bolingo no beti tongo na molino kati na nzoto na biso. Olekina kolamusa so biso pema na bomo ya ofele. O mingi bamoni mukolo mwani na mawana bolingo lekina kokusuka na mukolo mwani lo pasi moki bangu kiangani. Utatongo etanaki mangomba biso mukimelela kina kofunga pasi moki bangu kiangani. Liboso esenga nozali bata masuku na sena tango tomiko kite. Papa limbisa biso poto ya malibonde lekati na ngunga oyo papa. Utatongo etanaki mangomba noso mukimelela na kofunga baba noso basiba sambela basiba silisi. Biso yei kati na ngunga oyo ndo bana programme na biso. Papa tobeli ngwa molimo centre sopa na kati na wesika. Kwete na musuni tosala eloko moko te papa. Tobeli présence ya moya molimo centre sa kati na wesika. Yala pesa loto samani mingi ya malamu mingi ya mabe. Kati na sali o papa tosengoleka na kopweto le yango. Totike bandela programme kino suka na maboko na yo papa. Zala kati na biso bana na yo. Nyonso ya distraction, nyonso ya dérangement papa. Longoleza na musika na biso bana na yo. Totike bandeli kino suka na maboko tala baina bakomite bazana banzela komisa nzela mukusi bakoma kati na wesika tokumisa elongo monene na pasi moko bango kiangani. Bandeli kino suka pour notike na maboko na yo zala kati na biso bana na yo. Molimo ngala kati na wesika makila nshinga pepe la salo mobimba. Na omuke na sebila ona sengite bakasela ngai na suksi boy na kongo tata ya mwana pe molimo santo sengela amanso amen. Tokozwa mukanda ya tata Nzambe. Tokotanga na nzembo ba Yuda. Totanga na psaume 144. Tobanda na verset 7 tina verset 9. Psaume 144, 17e, on est vers verset. À Jésus-Christ. Alléluia. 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 Le salut est près de vous, profitez-en. Alléluia. Alléluia. Vivez centenaire. Vivez centenaire. Bon anniversaire. Bon anniversaire. Le salut est près de vous, profitez-en. Alléluia, alléluia. Vivez centenaire, vivez centenaire. Bon anniversaire, bon anniversaire. Le salut est près de vous, profitez-en. Alléluia, alléluia. Vivez centenaire, vivez centenaire. Bon anniversaire, bon anniversaire. Le salut est près de vous, profitez-en. Alléluia, alléluia. Mibukama ya lingomba ebeleni. Mibukama ya lingomba ebeleni. Mibukama ya lingomba ebeleni.
mibukama ya lingomba ebelemi bana banga elelo ekobetama baye masoma loba makana veteye makolongana nalingi nakabola mabena malamu bana bomilengele maye masoma loba makana mbanza mbungu makolongana mibukama ya lingomba ebelemi bana banga elelo ekobetama baye masoma loba makana veteye makolongana nalingi nakabola mabena malamu bana bomilengele maye masoma loba makana mbanza mbungu makolongana oyindo akokoma mondele akokoma moyindo sengote koshana nalibotaiye isala yangako ekoli malimwa ya nzambe ekomonana moyindo akokoma mondele akokoma moyindo sengote koshana nalibotaiye isala yangako ekoli malimwa ya nzambe ekomonana nakolakisa mosilete na jali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa kisala yo mabema tobana banga ibasepela nakolakisa mosilete na jali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa misala yoso ya mabeba na banga ibasepela moyindo akokoma mondele akokoma moyindo sebozala nalibotaliye misala ya mabeba ekoli malimwa ya nzambe ekomonana moyindo akokoma mondele akokoma moyindo sebozala nalibotaliye misala ya mabeba ekoli malimwa ya nzambe ekomonana nakolakisa mosilete na jali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa misala nyonso ya mabeba na banga ibasepela nakolakisa mosilete na jali nzambe ya solo nakosakale nakosukisa misala nyonso ya mabeba na banga ibasepela moyindo akokoma mondele akokoma moyindo sebozala nalibotaliye misala ya mabeba ekoli malimwa ya nzambe ekomonana moyindo akokoma mondele akokoma moyindo sebozala nalibotaliye misala ya mabeba ekoli malimwa ya nzambe ekomonana. Dans le mukanda ya Exode, le chapitre 20, du 1er au 17e verset. Ezali solo ya bonzoto te bajali kokundisanga kimbangu bayebi solo ezali nanga etumba oyo bojali komo
akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka Nzambe akokweya kate boyeba Nzambe akolonga kakaka solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te solo nanga ekozala si solo ekobongwana lokuta te
Maman Laura na Koreki, maman Irène na dirigeant, et papa Jolie na Jetiki, baleka liboso, na tina mabondeli. Balo
bino basato abule nzambe tata mwana pe tata moyemo santo nzambe na biso ya yambo merci papa obatela biso semaine mobimba papa obateli biso opesi biso mokolo ya lelo nzambe na biso topesi eloko te mpo oyeba na kobatela biso papa ebele okura ya semaine oyo papa bamosusu bakomi na journal lelo te papa tolobi te ke biso nde tosali makambo ya malamu koleka bango to biso nde toleki mpe twa koleka bango papa ezali mawa na yo nde mpe bolingo na yo likolo na biso yango oyebi na kobatela biso papa yango topesi yo merci papa limbisa biso papa te tozali bana na se ya ntango papa nini tokoloba nini tokosenga papa oyebi ozangi koyeba nzambe na biso limbisa biso papa na mboka oyo États-Unis nzambe na biso bisika ebele tozali kotambola konyata koyoka mpe kosimba papa kotala papa surtout ke na makanisi papa tozali kosumuka butu mpe lokola moi papa tosengi bolimbisi limbisa mabota na biso limbisa bandeko na biso bisika nyonso bango bazwamani nzambe na biso tosengi bolimbisi pamba te moto ya masumu papa yo koyokaka ye te papa yango tosengi bolimbisi papa simoki baokiangani totalisi yo mokili te papa oyebi makambo ya ndenge na ndenge ezali koleka na mokili papa tika ete yo moko opesa solution kati na mokili na yo papa les trois Congo papa Congo Kinshasa Congo Angola Congo Brazzaville papa topesi yango na maboko na yo surtout keki Congo Kinshasa papa bisika yo nzambe na biso ozali papa yo moko oyebi nini ezali koleka kati na mboka wana papa tosengi papa intervention na yo papa pamba te kofanda na yo na mboka Kinshasa papa oyebaki tina oyo ofandeli mpuna nzambe na biso papa tika ete okontinue kobatela mboka wana papa kende pe na baopito papa bana na yo bazali na pasi bazali kobelela yo nzambe na biso papa tika ete oyeba na kopesa kimia kati na mokino na tina maladi oyo esingeli biso nzambe na biso kaka yo ozali na makoki ya kosilisa maladi oyo papa bato mokili bango basali kasi kolongola bazali koyeba te nzambe na biso oyo bango ba science oyo ba pratikaki po babimisa bakisi oyo po babimisa ba maladi oyo yeba na pesa pasi kati na bana na yo kasi bakisi bakomi na kotatone nzambe na biso yo nde ozali na kisi ya solo oyo kopesa kimia kati na mokili na yo pamba te banzoto na biso etondani na maladi ya ndenge na ndenge papa nzoto maladi ekosalaka te papa tika ete okanisela bana na yo pe biso tozali awa na mboka étranger na tina ya mikanda nzambe na biso tala centenaire yango oyo ezali kobelema papa bana na yo ebele bazali na posa baekende bamata na ngomba na Yerusalemi bakende na kokumiswa na 2021 kasi pona tina kozanga badokima papa moyen tokende ezali te papa yo okotaka esika sans audience papa kota bisika nyonso ezala ba papier o bango babosana ba dossier o bango babosana basimbaka lisu te nzambe na biso yokota rappeler bango conduire bango bisika nyonso ezali ba dossier moko na moko papa tika ete opesa solution papa tozanga te kopesa yo merci papa kanisela biso lipamboli oyo okopesa na mokili mobimba papa kobosa na biso te na bisika oyo tozali pe bafamili na biso bisika nyonso bazwamani papa kimia tosengi na oyo esika ebande peki losuka na bolingo na bino basato abule nzambe tata mwana pe Molimo Santu tokosengelaka maso Emfulusi wangetwisiti doiza watuvuluza mambo mengi matuzungidi nguvu yoyo kumfungila yo mapanga kwadaena enza panga kwadaena na kumbwa tatu pepe valongo tata nzambe pe na maboko nge tata nzambi yazanga kima ve papa bienge kanisi na beto papa nyonso kena déranger beto ngenge zimbaka na yo ve bika nge kotisela beto tsato beto salila nge kilumba tsuka beto baka nsendo papa tatu satana pe bika beto ve amebimisa ba distraction sana ku distraire beto kivuvwa beto nenge papa simoki mbao kiangani pesa beto ngolo beto lunda zola siku bisalu sam kilumba tsuka beto nunga
tala année beto na kota 2021 na nyonso ngime bongisela beto ya mbote papa bika nge pesa beto ya kantu sa na kacha ba distraction kacha nyonso ina ke lenda sala samu ya empêcher beto banka ina ngime bongisela beto papa na beto mosi beto ke koka vengu yenge tata molimo santu beto melombe esikila ngiki tangi vona kati na beto kacha maladi kacha lufu kacha nyonso ina lenda sala beto pass ba maladi pena banjuta beto yake ele papa bika nge banjela beto bika programme yae na maboko yange papa kidimbu nyonso nge pia bana nge na bwana Kitsasa na bwana Nkamba papa beto pena kivinga ye kuzimbakana beto ve na kumba tata mwana Pepe Valongo papa diangenda kuntima bino basato kati na papa Simon Kimbangu kyangani nzambe molimo mosantu papa yambo to kokobela yo nzambe to sengi bolimbisi pamba te tozali bato masumu osea tango yango na papa to fukami to kiti bilongi na biso na se kwete masumu na biso elombi solo epai na yo nzambe na biso papa kotala mabunga na biso te limbisa biso papa to zongsi merci mingi pamba te kobatela ki biso wuta le 1er janvier 2020 au commission Lelo le 27 décembre 2020 dimanche à Souka il y a année 2020 papa to passé année 2020 na ba problème ya ndenge na ndenge na ba maladie na kozanga na makambo ya ndenge na ndenge o esebe jete tata nzambe papa limbisa biso bana na yo papa to tikali kaka na 4 jours pour to kokota année 2021 année du centenaire papa tokosenga nini tokoloba nini toyeka kolele pai na yo nzambe ya mawa papa Simon Kimbangu kyangani yo kila biso bana na yo mawa kotala masumu na biso te pamba te sokotani masumu na biso papa tokolonga te biso awa tosangani na esika oyo oyebi problème ya mwana moko na moko ezali kotungisa ye uta nzoto na ye libota na ye pe bandeko kati na ye papa toyekolele pai na yo yo nde solution okopesa solution kati na ba problème ya mwana moko na moko papa tokolobani tokosenga nini yo nde moto obongisaka po ete biso bana no tokokosangana na kati na mboko États-Unis na paroisse Amen papa tokokite tozali bato masumu pesa biso makasi pesa biso bolingo po ete tokokosala mosala na yo longola division kati na biso pamba te biso nyonso tozali bana ya tata moko mama moko papa Simon Kimbangu elongo na mama Mwilu Marie papa longola division kati na biso pesa biso boyokani pesa biso kimia année ototikali nango ya kokota ya 2021 papa pesa biso kimia pesa biso makasi ba maladi ezali kotungisa biso ya ndenge na ndenge tobeleli yo nzambe okoka kolongola surtout maladi oyo epanzani na mokili mobimba papa merci pamba te liloba no olobaki ete tokoyoka yango tokomona yango te papa ozali kobatela biso na bisika nyonso tozokosangana na ba supermarché na ba misala yo nzambe ozali kobatela papa kotika biso bana na yo te soko tiki biso papa moyini satana ko profiter po ete maladi kokota na banzoto na biso kotala masumu na biso te tia elembono kati na biso po ete maladi oyo kokota kati na banzoto na biso te kobosa na te ba famille na biso pe totika na Afrique papa pesa kimia papa ndeko na biso mama Linda asile kokutana na likama ya accident na musala papa yonde okausa kapota kausa o nyosto ya pasi komeni mama yo nzambe na biso koka kolongola yango toyebete yo nzambe okotika mwana na yote pesa ekimia bakisa zokozwa opération o bakosala na tina na musapi papa yo leka koka kosala intervention na yo yambo baminga na bakoka kosimba papa yo simba mwana na yo okopesa kimia
maboko nde ya mwana papa tokenda kosala misala na kokende koluka papa totieliki ete mwana na yo okopesa solution maboko na ye ekozonga na ndenge yo nzambe osalaki ye papa tokolakisa mokili te mayema aza koleka na kati na mokili oyebi yango pesa biso kimia pesa biso boyokani pesa biso mapamboli no tata nzambe toza kosenga papa bandeko ya jeteki bamataki nkamba na ntina koya kocelebre fete monene ya le 24 décembre papa na bokei ya bandeko ya jeteki omonaki mayelekaki na nzela na ntina bandeko na biso kimbanzeke mission mais lokola papa bakendaki na likambo na yo yo nzambe simo kimba mokiangani ointervenaki bana na yo moko te papa asilai kozwa likama ya liwa malgré mwa bashock mwa kozoka toyebi ete yo nzambe okobatela lelo papa bana na mingi deja babimi bamisusu bakomi bamisusu baza na nzela baza kotambola papa eliki ezali ete ndenge bakotaki nkamba na kimia kobima na bango mpe na kimia makanisi nyonso tukoya moyini satana akotiaka bapiège na nzela nkamba ya yelusalemi papa yo longola pamba te anu 2020 papa ezalaki ya mikakatano bandeko bafitise papa basilaki kosala accident nzambe oyebi bandeko ya dirigeant ya matali ndenge moko papa kotalaka te moyini satana akoka kolongaka biso na nzela ya nkamba kamba tokoya kokozwa mapamboli ntango makambo wana ezali kosalema papa kombo na yo molimo mosantu ezali kofingama papa pesa kimia na bamituka nyonso oyo tokozwaka po ete tokokongata nkamba na kimia na nzambe tosengi kozala na biso kuta tobandaki programme na biso tobeyelaki yo kosukisa na biso mpe programme papa totiki yango na maboko na yo eliki ezali ete 4 jours etikali po ete tokokota 2021 okokotisa biso yango na kimia na mapamboli na bolingo mpe na boyokani na kombo na bino basato ya bule nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosantu tokosengaka ntango nyonso amen na biso nde na bongo tokobenga papa mingi na biso aleka liboso na ntina service nde papa King Jolie mpe aleka liboso na ntina Mikael
tata mwana pe tata molimo santo nzambe na biso papa simoki mwa kangani papa merci na ndenge opesi biso pema obateli biso banda mokolo mayengele kiti tokola mokolo malelo papa mwana atamboli na sani mwana moko na moko atie présence na ye na kati na sani papa pambola loboko oyo etie loboko na kati na sani mpe pambola oyo batie te pamba te lobi na mokano mwana wa nzambe boyaka na ndako na ngai maboko pamba te tike topambola biso nyonso tukomi na zo kimia kati wanzo topina molimo na biso na kombo na tata mwana pe tata molimo sosengela ya manso amen. chapitre 1, la 9e verset, du 9e au 10e verset. C'est aujourd'hui que si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous le faisons mentir et sa parole n'est point en nous. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simoki mbango kianga nzambe molimo santo. Sambe na biso tobeleli yo na eleko oyo. Ya solo papa tozali bana mabe na sena ntango tokokite kobela kombo na yo. Kasi mawa pe bolingo na yo ya mwepesi biso liboso na yo papa po ete kolela liboso na yo. Papa tokomi na ngonga oyo tolingi tolimbola liloba na yo oyo totani katikati na mokanda na yo santo. Ya solo biso tozali basantu te. Makomi totangi ezali makomi masantu. Me biso tozali batu na masumu nde tosengi lisungi na yo nzambe molimo mosantu papa simoki mbankiangani oyo akoasiste biso oyo akoloba à travers ngai mongu na yo oyo ekoedifie bana na yo elongo na ngai po ete tosalela ngo mokolo na suka tozwila ngo pembana kimia na yo tosengi kobanda ezalaki ebandela programme na biso ti suka yo ozala na biso nde ezali mawa mpe bolingo na yo na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom
Na pokwa lelo totangi mikanda misato. Mokanda na biso aliboso totangaki na nzembo bayuda. Totangi na psaume. Totangi na psaume 144. Na psaume 144 totangaki. Na psaume 144 totangaki tobande na verset 7 tosuke na 9. Kuna psaume totangi elobeli biso nini? Ezali psaume ya délivrance, ya libération plutôt. Donc psaume oyo bana Israël bayembaki yango tant tata Nzambe a libéré bango na bombo bazale na ngo tant tata Nzambe a libéré bango na liboko oyo ya monguna ou bien ya mopaya oyo ezali ko assujettir bango oyo ezali kolona bango nde basala psaume oyo. Nde kuna babaki basenge pa tata Nzambe asembola loboko na ye kobanda na likolo kuna esika ya zali po asikola bango, adélivrer bango, alongola bango na boumbu oyo bazalai nango epai ya bapaya. Nde na suka baese tata Nzambe basepele parce que tata Nzambe exaucé fe na bango nde babaki bakoyembela ye. Bakoyembela nzembo ya sika lokola nde biso tomoni awa banzembo eti koyembama. Toyembeli Nzambe na biso pamba te libondeli oyo bakoko na biso mpe basalaki yango kobanda 21 ti tokome na 1959. Bande kolela pa ya tata Nzambe ndenge nini pasi oyo monguna oyo azali katikati na mboka na biso mpaya oyo akotaki katikati na mboka na biso aki po akolonize biso alingi ete likambo ya tata Nzambe ebimela katikati na mboka ya Kongo ebimela epai ya bakongole ntango papa Simon Kimbangu abandi likambo na abandi mosala na ye bango balukaki tu baetufe mosala na balingi ete mosala wana eke mosika te. Mais so Nzambe alobi likambo na ye esalamaka papa Simon Kimbangu abaki bokosala nyonso oyo bokosala me mosala oyo mutu akoki kokanga yango azali te mosala oyo ekosalama. Bakoko na biso bande kosambela malgré ça malgré bazoluka kokanga bango bande kosambela na clandestinité oyoka babombami na kati ya bazamba bazosambela toyoka bahistoire ebele ndeti na lupango ya papa wa Nzungasa na komine ya Kinshasa azali na boutique na ye oyoka soyo bato baye kosambela okosi ndeti osomba bombo bielo omo bakoti na kati ya lupango okosi ndeti osombela oyo bakoti na kati ya lupango lupango nayo ezala na kapanga je pense esika tosala kilti matinal kuna nde esika bando okotisa bando bosambela ya kobombama na bamboka ezali na kati ya bazamba boke mosika po soyo bayoki bino fo bakanga bino. Donc libondeli ezali ete tata Nzambe alibere biso na maboko ya bato oyo ya banguna na biso à l'époque ezali bacolonisateur oyo balingi ete mosala ya papa Simon Kimbangu ekende liboso. Nde to tokomi na le 24 décembre 1959 bango moko babundi baluka eke baétouffe mosala papa Simon Kimbangu bamoni ke bakoka te bango moko basali mikanda baye kopesa papa diange na bambuta oyo bazali na ntango wana ete bokomi libre bozwi bonsomi bokosambela na bino nde bolingi. Nde ezali le 24 décembre lelo ngai na yo oyo tozali kocélébrer 24 décembre wana esali déjà 61 ans si je m'abuse pas banda ntango wana ti lelo bapesi biso bonsomi mpo tosambela bonsomi oyo bapesi biso ya solo bamona ete tozali kosala makambo na mabe te tozali kosambela Nzambe na solo mundela reconnaître yango me ngai no lelo estce tozali koreconnaître yango motuna nde tosepose yango wana estce ti lelo na kati na so toyebi ete nzela tozali kolanda ezali nzela ya solo mpo soki toyebaki yango nde tozali nde na minute oyo nde toyeba boye nde tokozala su bana na masumu te nde tokozala su bana te oyo tozali kotosa mibeko ya tata Nzambe te pamba te mibeko bazali koteya biso ngo mikolo na mikolo na ntango oyo tokosi déjà 61 ans depuis bapesi biso reconnaissance officielle ya lingomba fale biso bana papa Simon Kimbangu tozala makasi na mibeko oyo nyonso bazali kosenga biso fale tosalela yango fidèlement mais ni tozali komona tozali kokoka ata moke te kosala oyo tata Nzambe azali kosenga biso posala tata Nzambe ezali biso nyonso tosepela na elongo mais mabe tozokoka kosala te biso mpe posala biso ezali tosepela na tata Nzambe mais condition ezali totika mabe po ete tosepela na tata Nzambe mais tozali kokoka kotika mabe te biso bana ya papa Simon Kimbangu mais posala biso ezali tosepela mais eloko mo fo tobosana te
condition ya kosepela na tata nzambe ezali kaka moko molimo mibeko misala tanke tozala na biloko wana misatu te tokosepela te elongo na banzambe na biso yango wana papa azala so atali biso ya mosu azokela biso mawa azoyekela biso mawa pamba te bakondition na misatu tokoka kokokisa yango te batata na bamama tosala makasi tokokisa bakondition na misatu nde wana nde tokosepela tokoyembela nzambe na biso nzembo ya sika nde wana nde toza na assurance mokolo na suka nkembo oyo banzambe babongisi biso tozala kuna na kati kuna na psaume toleki tokela mokanda oyo totangaki ya mibale totangaki mokanda ya moïse commandement totanga mibeko zomi oyo tata nzambe apesa bana israele apesa bango pamba te ayebe ete bana israele bauti na bowumbu baumeli mingi na bowumbu 430 ans donc babosane makambo nyonso oyo tata nzambe alakisa bango na ebandeli oyo tata nzambe apesa bango to bazali na israele babosane nyonso oyo eza israele eza kaka ndeti biso bandeko na biso balongo afrique baya bakosida ya 400 ans donc makambo nyonso elekaka na afrique babosana bandeko tobenga banord américain bayebi kaka makambo nyonso afrique bayebi te babosana deja nde bana israele mpe babosana yango wana kozonga na bango na israele tata nzambe apesi bango mibeko oyo po ete arapele bango po ete azongisa bango na nzela bayeba ndenge nini bakoki kose comporte po ete basepelisa tata nzambe mikolo na mikolo nyango bapesi bango mibeko oyo lelo ngai no bapesi biso mpe mibeko oyo pamba te motu moyindo papa bando esa biso tokotaka bowumbu ya 4000 ans donc tokota bowumbu ya bana israele ezali 430 ans mais biso 4000 ans nde papa bando badon tokota na bowumbu moto tata nzambe asala liboso na maboko na ezalaki yo motu moyindo nde tata nzambe amoni ete bowumbu tokotaki ezalaki ntango koko na biso na adam na eve basali lisumu nde ya tokote na bowumbu nde bapapa bayesa biso na bambuta ezali ete moto moyindo aliaki kindoki aperfectionne kindoki ekoyo makasi nde yango bapapa bamoni mpo balongola biso na makambo wana bapesi biso su mibeko oyo zomi babi totosa mibeko zomi oyo tosalela yango fidèlement pamba te nayesa bino mikolo na mikolo nzambe achangeaka te nzambe oyo wana abimisa bana Egypte na Israel kaka ye wana moto azali kotambusa biso lelo babenge papa simoki mbaokiangani ye nde moto apesi biso mibeko zomi oyo ndenge apesa ye bana Israel lokola bana Israel batosaki yango te balongaka te ka mibale bakotaki biso mpe soki totosi yango te tokolonga te examen eza kaka moko baquestionnaire ka yango wana soki otie baréponse différent okozwa te so otie nde bana Israel batiaki baréponse okozwa te mpo bango mpe bazwaki te alors eloko eza wana biso fo totambola na banzambe bango moto atambisa bango moïse azali motu na mokili tata nzambe apesaki ye pouvoir atambusa bana Israel mazali nzambe te me ngai nao nzambe nde azali kotambusa biso abi mibeko oyo yango nde eza condition sine qua non c'est-à-dire condition oyo tokoki koleka te donc ezali eloko oyo tokoki kosampase nango te mpo te tokóma na bokonzi ya tata nzambe donc mibeko oyo fidèlement tosalela yango nde bazali kosenga biso mpo ete mokolo na suka tosepela na nzambe na biso mibeko ezali zomi nde tolopesa exemple oyo eza facile soki oza na bandeke 10 na nzete soki obambi libanga eke ndeke moko akufi combien de ndeke baotikala na nzete j'espère que ata moko aotikala te na nzete tous les 9 mpe eza soki okwesi mibeko moko oyo nyonso mpe etikali ekwei donc fo totosa mibeko nyonso ya tata nzambe koloba te ke onga nazala na nga ndoki te onga naboma bato te onga nasala ekobo te mais ozali kotosa nkombo ya tata nzambe te ozali koloba nkombo ya tata nzambe na bosolo te obuki mibeko ozali kolula obuki mibeko onga nalula te mais ntango olula te ozali kotosa baboti na yo te obuki mibeko donc nyonso esali un tout donc nyonso esali eloko ofo biso nyonso tosa yango po ete mokolo na suka tosepela elongo na banzambe na biso
kuna na mibeko pe toleki na biso elo tokanga na mibeko ezali botosi mibeko kotia mibeko en pratique nde na mibeko toleki tokei na mokanda na biso totangi na pokwa lelo olimbisa ngai toza mwa mbangu moke parce que mambo ezebele tosala na nsima lelo eza mokolo ya fete ya jeteki donc après oyo fete ezala nde yango tozali kokenda mwa lombango me tokei na mokanda na biso totangi na pokwa lelo totangi na 1 Jean chapitre 1 totangi na 9e verset ti na 10e verset mokanda oyo totangi Jean biso nyonso toyebi ke Jean azalaki moyekoli ya nkolo yesu oyo nkolo yesu alingi mingi azali mpe moyekoli oyo awumele mingi katikati na mokili bakomi komema ye ntina basivière don na moto amemele tobenga chipoi po atambola donc awumela mpenza me aza mpe apotre disciple oyo akangamaki bakangaki ye batiaki ye na epaka kuna nde esika amona barévélation ebele akoma apocalypse apôtre Jean bamusu bandolo bamusu ndeko ya kolo yesu pamba te kolo yesu alingaka ye mingi ye nde moto akomaki epitre oyo awa na epitre na ye na 1 Jean awa ayebisi biso nini abi soki totubeli masumu na biso epai ya tata nzambe azali malamu mpe juste akolimbisa biso akosokola biso akokomisa biso pekwa mais soki tolobi ete toza bato na masumu wana ezali tokomisi tata nzambe lokuta pamba te na mokanda na obike biso nyonso na masumu mutu moko ta kobeta tolo awa aloba ete ngai nazali mutu na masumu te biso nyonso tozali bato na masumu donc yo soki ovandi obike ngai nazala na masumu te seke okoseli tata donc obimisi tata nzambe mutu na lokuta wana elakisi ete maloba ya tata nzambe ezali kati na yo te wana elakisi ete kati na yo ozali na bonzambe te parce que ye alobi na mokanda na yeke biso nyonso tozali bato na masumu me babi soki totubeli soki tokonfese ye akolimbisa biso tata mama lelo tozali le 27 décembre totikali na 4 jours po tokota na l'an centenaire 2021 non seulement toosilisa mbula nde tozala na habitude ke so toosilisa mbula tozwa habitude ya kosenga na bolimbisi mutu nyonso yango akota na mbula sika akota clean mais oyo ezali tokota ka mbula sika te mais tokota année centenaire donc année oyo centenaire oyo elobama banda kala bapapa babiki non tobongisa oyo nyonso ya mabe eza tobwaka totya pembeni tobongisa milimo na biso pamba te likambo oyo ezali koya liboso likambo ekosalama oyo ezali koya liboso ngana toyebi te me banzambe babi likambo ekosalama de yango wana mokanda oyo ya Jean totangi Jean azali koyebisa biso ke tozali na possibilité ya kosokola barobe na biso tozali na possibilité ya koclean oyo nyonso ezali mabe katikati na biso na liboso na tata nzambe azali malamu mpe fidèle soki na monoko na yo mabe oyo nyonso osala sa yo na oyo tozali kokende po ete tofete centenaire nzambe na biso azali kosenga biso ete tozala propre tosokola barobe na biso tomipetola tomilengele po ete likambo ezali koya liboso tata mama ntango yango oyo epesameli ngai na yo ntango yango oyo nzambe azali atiki biso no na bomoi po toyeba ndenge nini tokoki kosenga bolimbisi na mabe nyonso oyo tosalaka nde yango wana interpellation epesameli ngai na yo lelo na mokolo lelo na pokwa lelo ete toluka totika oyo nyonso ezali ya mabe oyo nyonso tosala ya mabe oyo nyonso ezali katikati na mitema na biso oyo nyonso ezopese comme bafardeau katikati na mitema na biso tolibere yango tokonfese yango confesse ezaka te fo mona paster non okoluka moto omoni ke non oyo nga soki nakoki kose confie pana mpona confesse mabe na ngai okomona ye bosongoli bosambeli tata nzambe akolimbisa parce que otatoli yango na monoko na yo
na pokwa lelo eloko basengi biso toyeba o nini ya mabe oyo ezali kokanga biso nzela po ete mokolo wana tosepela elongo na banzambe na biso tobimisa yango totikala pepele po ete tokota ane centenaire na kimia po ete tokota ane oyo ya bilaka na kimia ya solo ane oyo toti koleka ezalaki ane ya pasi bamaladi ya ndenge na ndenge bapasi ya ndenge na ndenge makambo ebele ya mabe elekeli biso me tata nzambe ngai na yo abateli biso apesi biso mpe mala bomoi pamba ata aza na posa na biso posa na ye ezali nini ngai na yo mokolo na suka tobika posa na biso azali kotika biso nono envie po ete toyeba ndenge tosenga bolimbisi na mabe oyo nyonso tosala po ete mokolo na suka tosepela elongo na baangelu na ye donc toprofite pamba te ezali occasion malamu mpona biso toprofite nde toyoka nzembo jeteke eyembi donc toprofite na ntango oyo tose repentir po ete nzambe asepela nde yango wana ezalaki mateya na biso ya pokwa lelo ete tose repentir tokonfese na masumu na biso totika mabe po ete tokota na kimia na ane centenaire po ete na ane centenaire makambo ebele oyo banzambe na biso babombeli biso ekomonana nde tosilisi bongo na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo telema tobondela na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours, pardonne-nous nos offenses, pardonne-nous aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est toi qui appartient dans tous les siècles, le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Pour Seigneur Nzembo. Qui fit 1, 2, 3. Toma qui fit pepa kwe kundi enzi lezulu pasi enina vominu kya bukya kondo mavangu keleke kundi kurendi kotako toma qui fit pepa kwe kundi enzi lezulu pasi enina vominu kya bukya kondo mavangu keleke kundi kurendi kotako zaisa maso mana wavanga wafumu isu ya ndiloloki avoke wa umuka tumuka tu kuna bilungi kumbwa kuyenina avoke wa umuka tumuka tu kuna bilungi kumbwa kuyenina usale saluke buna kiasendo siwatambula ewa wetangu ifwene muvova zaule swalu waisenzeka kusale salu kyanzambi ebiko buna kiasendo siwatambula ewa wetangu ifwene muvova zaule swalu waisenzeka zaisa maso mana wavanga wafumu isu ya ndiloloki avoke wa umuka tumuka tu kuna bilungi kumbwa kuyenina avoke wa umuka tumuka tu kuna bilungi kumbwa kuyenina
Dengue dans une mikanda et nous voulons bamuta mais banini bele baebete po ya wana to sangana mutema tu osambela na kati ya bazamba neno ali ba okotsa batu na kati ya balupangu donc oyeba nika ke kuna mo groupe moza la moni donc mo sangana moza te mo pesa na communiquer alors batu baebaka te ezala na mama moko boye mama nazaki embosono komo na mama babaka an ne azali na posa ke souhaité papa Diangenda joyeux Noël pour ya wana to fêter Noël le 25 mai pardon le 25 décembre ne azali na posa ke souhaité papa Diangenda joyeux Noël akepese mwa cadeau ne atuni papa oyo azalaki longi na ye papa bebeya papa na bifona ke solona na papa akeya solo na papa bi problème te bongo ya na ye a souhaité ngai bonne fête mais boya bino mibale te boluka ba jeune fille ba jeune garçon ba papa na ba maman mususu boya elongo comme ça boya to solo wana papa déjà dit que tozui reconnaissance officielle mais ba tunyo so ba yeba kité ba ye ko kutala di mama na wi papa nde bakendaki na mama na papa bebeya bakendaki pa papa po bakende kopresente bave alors tant bakoyi pa papa na mokoto kuna bato nyonso bazali neti na bawenzi na bayakana batutu bazalaki na bango na babi babekimangisi to baza ndenge bazokanga bango bazobeta bango me bazokaka te bato wana baye bakomoyemba liboso papa bapesi bakado wana bango bayebi te ke daya tozwi reconnaissance officielle tokosambela me baobanga te eloko te bapesi bakado bayembi ndeta o papa ekoyesa bango ke no tozwi mikanda lasi bango mikanda ke tokosambela librement ndeti bamangomba mosusu esengo ekome makasi koleka bakomoyemba wana ti papa bi groupe oyo nde boyeboye bokoki kopanza o te groupe oyo ekoya monene bogarde ka groupe oyo ekende partout esika nyonso lingombe kozala groupe wana ekozala nde yango wana ezalaki groupe ajeteki ndenge ebandelaki donc ezalaki le 24 décembre papa bebeyaki esa papa bango soki baosouhaite le 25 décembre nde yango wana papa aese baoke groupe wana etikala ntango mpe papa ekopesa badate bayopesa biso date wana le 24 décembre nde yango wana jeteki ezwa date wana donc wana ezalaki mwa bref historique ya jeteki nde tosisi bongo na kombo ya tata yango na mpe tata molongo centre. Prier de l'église originale.